Kende ni yo mpe. Pepe kanisi akufa akenda. Yo uza wapi? Obengani ngai mpona papa mokolo. Eh, mama na Nzambe. Yo. Tata na nga na lifelu, mama na nga yani na lola. C'est bien votre journaliste Ali Raphaël Kengele, le défenseur du bien. Mbote Mbote, vous êtes sur la chaîne Émergence, une chaîne qui vous pousse à aller vers le haut. Abonnez-vous très nombreux à notre chaîne et surtout, mettez une pouce. Awa na Emergence One TV avec Saint Thomas Bukamona Bukakwikila par rapport à évangile. Alléluia. Yesu. Tobelemi na yo yaye. Nkolo. Yaye. Mon papa est plus haut. Mon papa est. Mon papa est plus haut, Yahweh. mon Jésus est plus haut. We are the winner. We are the winner. We are the winners. We are the We winner. are the You winners. are the king of We kings. are the I praise your winners. name forever, my We Father. are Hallelujah. the winners. Chimakinda wanyi mwanda myande. Hallelujah. Udi nzambi, udi nzambi musomba mu myoyo y'abantu eyi. Udi nzambi, udi nzambi mpanda nzira wanye. Chimakinda wanyi, chimakinda wanyi. Nzambi okwamba ku bantu. Eyi, eyi, eyi. Utumbishibwe, Utumbe kashiri nichendelele. utumbishibwe, utumba bwaluka bwana mukwabu nzambi onye ka kanyi mukwabu ng'ambila myande hey. wakwambila myande simwe wa nzambi mpanda nshila mon papa est plus haut, mon papa est plus mon haut Jésus est plus il est plus haut, haut à jamais il est Dieu mon papa est plus haut, mon Jésus est plus haut. Lapanga na vie na yo. Apisi nde oza boye, oza ndumba matembela libondo na papa bulai. Nayebisi yo ko chaleur. Yo kozala mwasi ya ndumba te. Non, moi je refuse. Nako na nga. Nayebisi yo naboyi. Pardon, pardon. Naboyi makambo ya zemi. Nayebi zemi te. Plus haut, plus haut, plus haut, plus haut. Yaye. Mon papa est plus haut mon papa est Mon papa est plus haut, Yahweh. mon Jésus est plus haut. We are the Wani oyo bobo bobo abimini ye akei na ye ata eloko moko te asali awa te poni ata ti epamba ailamba ngai teteni ye ngai na bado kunyokama mifuni luka solution solution fo ezala solution fo ezala soki solution ezali te. Ngai bomonene ngai. Tala mama oyo oyo evandi awa. Mama oyo ndaku na ye azali na mobali na ye, mobali na ye azosali ye, baza na bebe na bango ye sika, na ba couche na bango ye sika, makambo nyonso tout eza ye sika. Ngai eloko moko te. Malamu. Ngai lupango oyo il faut nateka yango. Bato nyonso tout bozoyoka ngai lupango, nazoteka lupango oyo. Ngai nakoteka lupango oyo. Po eloko moko ngai nazosala eza te na mokili oyo ngai nazosala te. Nzambe aboma ngai ata na nkele na ngai. Lupangu ya mama na yo te. Soki mama na yo moto asomba lupangu oyo, hein? Ozobanga te ngai tata na yo, ozoya pe na audience, ozoya pe ni ta bonjour lipamba, ozofu ta bobo, yo lipango okomisa oyo ya kuluna te lipango ya mama na yo. Lupango oyo okomisa ngo ya ba kuluna to lupango ya mama na yo. Mama na yo kutu na fingi ye mama na ye lisusu kwa aza na sele mibele. Na fingi ye lisusu. Bobo osala ngai te. Papa nalembi. Donc nalembi papa. Eza nini yango? Eh papa. Otuna nga so nalembi na nini papa? Makambo oyo osala oyebi te ke eza bien te. Makambo oyo osala. Oyo osala oyo osala ngai tata yo nesepela. Ngai na osala oni papa. Donc nga natambola te avenue mobimba donc nayokaka kaka ba masolo na yo donc papa mbongo ya ba locataire oyo ozwaka na ndako oyo donc eza kaka ya os'ambiancer nango jour nini os'organiser vie na nga nakoma bien. Nani akatisa yo? Bobo, Bobo, ngai nalakisi yo, nakene yo, u, u, na, nalakisi yo ukuta ata maternelle utanga, oboyi. Bobo niyebisi yo, usala nyonso to pona vie. En plus nde naza boye papa, na oyoka yo lisusu te. Nyonso oyebisa nga na oyoka yo te papa. Quand même papa naza mwana oyo oboti ngai. Bobo, eh papa. Okomi matima. Matima komi Jamais papa, no manque yo te. No manque yo te, na olingo changer. Jamais ya se, jamais ya se. Bobo nini yebiso jamais ya se. Merci. Oza papa na nga, nakoki komanke yo te, nakoki tomboka liboso na yo te, mais papa nga nde naobima bo naoya su na ndako oyo te. Naoya esu te. Okomi tiere papa, oparvenir yo papa na nga. Yo komi na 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 esala nga kanda papa. Beta ngai tete yo. Beta ngai bobo. No beta te. Beta ngai tete. Ozwa ma malédiction ozwa. Nakuloka yo bobo so ngai tete yo. Ngai libota yo te bobo. Elo te. Olokanga te papa. Bade nef papa yo. Nazonyoka maponi yo. Mabe ezwanga te. Eh papa, obima na mwasi na nga. Eh so nakosi avenue mobimba bayebi papa. Yo bimi na mwasi na ngai. Yo yokeli, yo yokeli yango wapi? Ngai bimi na mwasi na yo. Papa tika, papa tika papa. Papa pena papa makambo osali. Merci na invité. Soki okozala papa. Bobo yoka ngai. Yoka ngai eza tete na yo. Oh papa. Bobo, wallahi kene mama ngai na sene. Papa nanga kobima na mwasi na nga. ye te. Papa nanga kobima na mwasi na nga. Pourquoi kosa biloko ya ndenge wana papa yebisa ngai. Papa nasali yo nini na mwana yo papa obima na mwasi na ngai. Bobo, olingi komisa nga cheri. Nzambe na ngai mwana alingi ngai sali nini? Merci. Bobo, Merci. Bobo, Bobo, ngai na oyebisa ya mami efoma. Nakokende tina mami na kobenga ye na nabengi ye tina Londres na yebisi ya mami. Ya mami tala mama makambo Bobo azosala azosala. Merci. Yo yebisa ya mami ngai na oyebisa mama Jenny Bosange. Mama Congo tolingana. Donc yo olingi mwana o te papa. Merci. Olingi nga te. Merci. Mais oluka ngai. Nakoluka yo. Oluka nga papa. Mutuka oyo yo nani nani sisi ba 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 nini yesu batterie ya mutuka yo mtu yibi. Kabinia yo uyibi. Papa, en dehors à ça, na mwana yo uyibi. Na mwana yo ata na yibi biloko eza c'est normal noko obima na mwasi na nga te. Donc obimi na mwasi na nga ponga ayibi biloko na yo. Bobo ni comprendre yo. Merci. Na comprendre yo. Oh nyoso tu yebisa na tete yo. Izo kotela matoyi woko. Ezo wo wo. Benga yebisi yo. Mukolo ngai ye tete ni yo. Na kuloka yo. Ukamu. Okoluka ngai papa. Nozwa pa ata bilamba ata kelo moko. Kende kende kende. Oluka Naza kuna chini yo te. Merci. Merci papa. Merci. Tala papa. Bino nyonso tuna lipango oyo. Bu bubenga Yesu mwana ne te. Fasheri. Mpesi. Mpesi nyam mpesi. Chaleur. Jusque là nga nazo comprendre yo te. Yebisa nga vraiment eza vraiment nini? Okomi kaka mutu likolo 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 basani ozo sokola te ndako opangusi te eh, nazo comprendre te ti otikali otika yango kaka ndenge wana kaka place wana kaka eh, banda okendaki kaka motu eza likolo likolo yebisa nga yaya na yo yebisa nga eza nini oyo eza ndako na ngai eh, nga te motu na dirigeaka yo yebisa nga vraiment eza nini Yaya, eza ngo nde ndenge ozokanisa te. Ah. Okay. Naza mwa ba problème moko mike mike. Ah, ya nayo batemi na orchestre poto te ya na ngai. Yebisa nga problème yango ndeti problème nini? Hein? Po nga tozaka biso mibale, nga yaya na yo, yo leki na ngai. Po ba problème yango faut tokabola yango kaka biso mibale. Yaya, naboyi te. Ozaka yaya na ngai moko na kati ya Kinshasa oyo. Oza na famille te. Ozaka ngai na yo, naye na sima na yo. Nayoka balobaka ata sani sani ata evandi mibale etutanaka kaka. Singa ebota ebendanaka mais ekatanaka. Ekatanaka te. Nazoyoka. Nde nazoyebisa yo yaya na nga limbisa nga na nionso naoloba. Naza kaka leki na yo muasi soki otiki nga moto akoyamba nga akozala lisusu te yaya. Et na minute oyo nde naoloba boye ah. Ah chaleur lobela ngai nayeba nga naza yaya na yo nini vraiment ezoleka lobela nga vraiment hein. Eloko nini naloba ekima nga yaya. Ekima yo ndenge epuis pe namona yo eh oza bien te sante na yo pe mikolo hein ndeti oza ko diminuer hein qu'est-ce qui se passe au juste vraiment. Nkibita luta kibeni hein chaleur hein untiele ti kibeni ko. Yaya ya limbisa nga na oyebisa yo ya na miso na na Chaleur loba nayoka loba. Na na zemi. Ah chaleur c'est mon olobi hein chaleur yebisa nga zemi eza ya nani yebisa nga zemi wana eza ya nani yebisa nga kolo zemi makambo kofa natomboki deja oyebi mpe nga nayebani pa bakonzi mokonzi sibolondo sécurité voire même ayaka na ndako na ngai soki ayoki makambo oyo yokomi na zemi vraiment akosala nga nini vraiment ah. ata mama aime molia apekisaki nga eloko ya yalembisa nga site mpe naleki na okaka ye ah! Chaleur esefwa ngai makasi ngai yaya na yo vraiment chaleur olembisi ngai vraiment makasi me mokonzi sibo mokonzi ya sécurité asepeli kutu te na makambo oyo me alingaki kutu me koya kopesa meme voir meme prédote po abala yo vraiment sikoyo yo décevoir ngai te chaleur nga namoni kaka te okovanda susu awa tina ndako na ngai ça va ozoyeba nga zalaka wana zala nazoya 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 zelanga kaka wana zelanga ma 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 nalobi kovanda susu awa te bima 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 nalinga kosantir yo odecevoir ngai makasi meme makambo oyo meme janvier okiti soki ayoki yango mpena akosepela ko nalobi bima bima nakoyoka yo kutu lisusu te mpo tolembi supa matembele kutu na ndako nga moko kutu ya na yo na tie zemi te nazo komibatela kasi chaleur odecevoir ngai nzambe nzambe mpona nini mpona nini opesaka leke boye vraiment ke mambo ya kuvanga kibani chaleur mama na ngai ye mama oyebiki mais fara nova soki ayoki yango d'ailleurs kutu na banza meme saki kutu akobwaka yango kaka voir meme na terrasse yo nalobi bima tina toi nalobi bima tina toi nalobi bima nalobi bima luka kutu nyonso okokokoki bima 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 nalobi nalobi bima nalobi bima zela mpo nasunga yo nga moko nafongolela yo porte bima bima zwa biloko na yo bima Na lombangu nalobi bima. Nakoyoka yo kutu lisusu te bima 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 oyokisi nga soni oyokisi nga soni bima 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 bima. Bima bima bima. Bima kaka kende naza na posa komona yo te bima bima ma bakisa soko ma naza na posa komona yo te nayo sentir yo kutu lisusu te bima kende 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 nalingi kosentir yo te bima kende bima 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 te decevoir vraiment nga makasi mpena ah ah nzambe ah Nous élevons nos mains vers toi. Nous élevons nos mains vers toi. Nous élevons nos mains vers toi. Nous élevons nos mains. Yesu Nous élevons nos mains. aza te. Kaka. Kaka. Chérie. Bonjour. Bonjour. Uyaki kala? Mm. Ah. Ngai nazo nazo noire nini? Nazo noire wese. Mm. Eko bana nayaki awa na otoki moto oyamba ata te miso panza tika ndako bokoa. Ah. Ngai ezalaki na nsima nde nayebisa yo nazo noire wese. Bato bato lipango oyo balingaka konoire wese te. Wese soso koma. Wese ezali propre. Hmm? Mokonzi mboka nani Président Félix azoloba tout changer makambo. Mentalité il faut changer. Ok papa problème te nayebi nanga mais nayaki epa na Epa na ngai. Tosolo. Ngai mpe awa misomba na ngai baketi te. Nazalaka Te, na pas de keti te. problème, eza mwa Kasi problème tofanda moko te. te. Komitungisa te, te papa nga na kotelema yo vanda na nga ntelema. Ah, kasi ngai mpe na kotelema tosolo. Na minute oyo nani eloko aloba te. Ozalaka eloko oloba mpo oza ngai nde nazomona yo nazomona basentiment. Naboyi te naza ya yo. Eh. Naza na zemi. Nasetrouve na zemi ya deux mois. Zemi ya nani? Mais ya yo. Ah, chérie, chérie. Sikoyo zemi yango ikoti ni ndenge nini? Eh, Faria, ekoteli ndenge nini? Ikoti ni ndenge nini? Te. Oh. Si nde tosala boye oyeba yango te na nsima ezala na convenance. Chérie, ngai ngai sikoyo ngai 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 nalobaki makambo Yoka na moko biso te. tokangaka solution. Ok. Solution ngai eluke yo. Eh? Nani eloko aloba te ke mwana no soki ayebi makambo ya boye eza yango soni esalanga kuna nga moko noni aza Ah, soni na quartier. Ok. Ozotanga makambo esengi ozoyeba te bato bazali awa. Te etalinga te bato to baza ya olala oyo eza moi moto moto aza Tika koganga. nakanga te poa Chérie, nakanga ozoganga te mpo poa nini? nini Hein? Eh? Sela eza nzoto na nga la minute eza na nzoto na nga eza na nzoto na yo te douleur oyo nga na yoka yo Silence, hein? tala douleur oyo nga na yoka na soni oyo nga na yoka ngo eza epa na yo te. Kasi eza zemi ngai ngai nde mongone douleur. Neuf mois ngai mene meme wana libumu na ngai. Eza yo moto omemi yango te. Awa papa bokilo na ngai esala nga soni parce que ba camarades soki bayoki nga makambo ya chaleur bayebi nga na eloko wana. Ebo nani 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 ngai nalingaki yo te yo moto olingaki Eh ngai. nalinga yo moto olinga nga naluka mwana oyo moto esanga tolinga nga na yo te. Na ndenge nini? Yo moto esanga nga nayiba ba biloko na mutuka tolinga nga na yo na lelo. Libanda nini? Nani? Ebanda ndenge nini? Eh na ndenge nini? Te toki. Olandeli ngai mpo na motuka na ngai mpo olandeli ngai mpo na beauté ngai. Totia totia ba chaîne na pa kotia ba blague apa owa papa bokilo na nga mipesa Nayoki, respect papa nayoki. mipesa Kasi respect. ngai mpe nayoki. Lukela nga solution na Mais zemi tika oyo. koganga, ozoganga ba voisin bakoyoka te, ba voisin bakoyoka. Yo oza besoin yoka. Siko ero ero otiaki yango oyebaki te oyeba. Omoni esemele veni oyo etage oyo bato songisongi lupango oyo Papa, bato etali nga songisongi te na minute oyo mpe elandi na nsima Papa, bato songisongi oyebi nga na minute oyo etali nga te oki naolinga naganga yango mpasi bato tu baoyoka yo nde esala osoni na nga mo esala nga soni lukela nga solution bon oki zemi ezali combien mois eza deux mois deux mois eh. problème ezali te ngai ngai naza naza na intelligence naza na intelligence intelligence oyo ngai eza ningo tulongola yango tobeta yango ngai liyanzelo bandela nanu kasi nazoyebisa Eh, eh, liyanzi eh, tulongola eh, yango etali nga te omoni nga na famille so tolongola zemi te ok non tika olongola zemi na vie na nga te parce que loso nazangi vie na nga yo otikala ozosala vie ozoyinga na bana yo mais Ok. ngai chaleur chaleur tozalaka mibale chaleur chaleur tala mipesa respect na nsimbo deya na nzoto mipesa respect ok respect ngai ezopesa yo ngai mpe ezopesa yo tozalaka nga na respect oyo petit sœur na nga sikoyo na mito nga azwa zemi So ozosemba na nga ndako ya libongo. petit sœur na nga azwa nga na charge ya papa boni boye ko Osemba mipesa nga valeur libongo te ngai azala faiblesse osemba nga libongo ozokanise te ngai parce que omona nga chaleur na mwasi kitoko na odenda mpo na bino yango olinga nga Nani? me na miniti oyo naza Nani? na zemi na yo omata okita na na zemi na yo oki ngai alobi olongola yango na olongola yango te totala so olongo zemi oyo te sale ngai nakokufa na ngai nakota libele etali nga kuta Po ekoma nga otikala kuta yo moko na kufa nekala mokili oyo. mama na nga kuta kufa kala etali nga te oki nakotya wa na mpango ninga etya ndenge ya papa ngai otya lipango na lipango oyo bato songisongi oyo ya baloko te ya banef oyo mipesa bafuta respect mbongo kolinga te pasi naganga bato bayoka nga na yo mipesa respect chaleur chaleur mpo nini luka bapesi oyo nkombo ya chaleur olingi komisanga kaka chaleur kaka etali nga te oki etali nga mito solution tata na nga na lifelu mama na nga yani na lola Eh! No makambo oyo mpena nga nayokaka na baba misu na nga matoi na nga eyokaka misu na nga eyokaka te yango oyo mpena namoni yango mpena na matoi na nga chaleur okwanza motu wana wana basili olati ceinture ozosimba na okiato pantalon ezokita yo chaleur oyo ofuti nga yango kote natiaki yo chaleur donc oyo bofuti nga yo na papa na ngai yango papa soni omoni soni nde ezosala yo ndoki ya papa otinga ngai bobota kasi ti bobota. Bobota bino mbale. Bobota. Botala ngai te. Na ndoki ya mwasi yo. Boyebaki te ke naza na ndako. Boyebaki te ke nazalaki na ndako. Boyebaki te nazali ya kolala. Donc ti oye nazoyoka na nga nyonso. Naloba pe te. Papa nakabeli yo mwasi na nga. Nakabeli yo mwasi na nga. Eza normal te papa. Mosuni ya mwana yo yo bolingo olia kaka. Safa natikeli yo kasi. Natikeli yo. Bobo ngai nalingaka na ngai te ye moko moto apesa kanda na yo stopele osomela moto na yo lati soso nini yango. Tala papa yo kutu na yo kopusana te ya papa. Papa oza papa obotinga me makambo osali nga papa na vie na nga na otika ba considere esu te. Na vivre lokola bana oyo bazanga ba parents. En plus yo nakabeli yo papa. Abeli yo ah bosala bolingo kende kotanda ndako na yango wana okomi mama mama mwasi na nga mama mwasi ntala nakabeli oyo ye papa. Pio, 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 pio. Mon papa est plus haut, mon papa est. Mon papa est plus haut. Chérie, chérie. Oh, chérie, soya. Eh, chérie na musui na poche yo penza. Na soya. Ah. Tai. Nanu sali te. Isinobola bongo te. Eh, nde nja awa il faut nebima. Il faut nebima na kobima lelo mpokwa. Mpe tomela nanu ata ti oyo eza moka bongo. Tumela. Natika sukali kala mai ya Yango nazona ketchup bambwa bazoli yango to nini banini. Comme sali te boye. Oyebi nga mpe nakokanga mpe so mosala te. Nakomi na eta moko boye nakomi na suka te chérie. Ngai nalobaki no chérie osala ata mosala moko te. Ngai na osala nyonso to mpo na yo. Nabaki mosala moko te osemba te mosala moko te po itau yo okomi nango okomi na etat ya menopause ozo comprendre tomela te tolenga nini ngai besi yo chere tolenga makambo ngai ya biso makambo oyo ngai kai komona oyebi oyo azobenga fileko ya ngaba oyo azobenga charles mutambutu nazoyebi biso akangi ngaba mobimba oyo tozomona bato bazobima na bango bazokende na bacommune mosusu mais charles avandi na mabele ni ye ye ngaba nani papa wana nde asala makambo oh. omoi na ngaba mobimba oyo oh. nayebi so suka kweti kwe na ngaba yemutu akanga masolo tala ye akoma koda mikolo bazobenga kifinuku ya ngaba azofungola kifinuku ya ngaba azofungola azofinaka azofungola azofina de ye azali 100 ngaba mobimba eza mpo ye tona ngai nani President Jiko ayebisaki nga lelo Jiko nini? Jiko Jiko oyo ozobenga boss President Jiko. Ah, mm. nayebaka papa wana bien. Eh. Papa moko boboto eh. Mm. Mm. Boboto mpenza mijo tokilo osala eti nga na yo te eloko apesa nga. Apesa nga bilo moya bien. Eh. Chérie, eh. omoni mwana oyo mm. akota malika mwa mobali. Mm. Mpo nini opeseli ye kombo? Azoningana. Ndoi moko ya makasi bebe na ngai. Meme esi ekirisaki. Bana basi yana bana mbongo moko. Ngai faut napesa ye kombo ya Charles. Charles nopesa ye kombo Charles Mutambutu. Nopesa kombo. Naboya te. Naboya yango te. Il faut topesa ye kombo mpo Charles azosala makambo malamu. Moto aboye ye te azosala makambo malamu. Nga kutu nde aza awa nakoma soki nakei epai na ye 100 200 300 biloko pamba. Ye mpe eza eloko ya makasi te. Oyeba mbongo ya mike. Oh! Mama bucha bucha utama keridi eh? Lupangu pesa ngai. Oyebi bien mutu na ngai bien te bebe. Mwasi na ngai aza zemi. Buchika utama keridi kati lupangu oyo. Mama bucha utama keridi yo mama. Usukote ni lupangu omoni lupangu batata bonjour lupangu pesi te. Usa impori. Fa, yo ozala makelele boye pwani ko bebe na ngai. Bazopesa nga kanda nazala poso nibengana bango nyonso na kati ya lupangu. Makelele heure nyonso te mpe nazala bien nazala à l'aise eh. Fuvalele yo. Tala problème eza awa. Shalai, naza na mbongo na kati ya ndako. Mbongo wana ngai nazwi likanisi ya malamu, il faut tosala eloko ya malamu. Po tala lipango nateki, Bobo esi akomi fazene nibengani ye. Tutanga ye soki yo oza mwasi oyo ngai motema. Oyebi ntango ngai namona yo na mwana nga esimbaki te. Yango ngai tata na ye ngai nalingi yo. Oza ya ngai. Lupango oyo ndenge naza awa nasombi lupango oyo porte oyo esi natie locataire oyo mpe natie locataire oyo eza na nsima kuna mpe ba locataire mbongo oyo tata oyo azafandi na ndako apesaki nga mbongo il faut banda koteka soki oboti il faut banda koteka mpo isunga biso tala vie oyo ngai nakomi nango tala vie tozomela kaka mai elobeli oyo te papa. Mwindi eza boya minute oyo toni eloko oloba te. Nyonso batikaka maboko ya Nzambe oki chéri. Sikoyo mais faut sani makasi oluka mwana parce que obenga mwana mobali bongo te. Nani? Mwana yo. Ah, baba aza kolona. Otindi pa ndeko na yo wana ata bana ekirisaki na opesi ata bango neti cadeau. Nga nazo ndenge nga nazo ka nazo ta nalobaki soki nabengeli ye nabengeli ye nabengeli ba petit na nga na tia fasi te. Soki nabengi batia fasi na ngaba te bakobeta ye. Soki nabengi batia fasi nabengeli ye contre maître bakosimba ye. Mais baza ba camarade na tia fasi ba ba camarade. To nabengi leki na ngai oyo esuka oyo elandi ngai leki na ngai oyo asuka oyo azobenga ye nakobe akobeta ye makofi mama. Po buzoba eleki mpo na bango. Oyo eza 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 ya biso. Oyo mela. Chaleur. Chaleur. Libala nde oyebisaki yango oya kokota nde yango nde okoti. Wa mobali, wa mobali. Yo oza vraiment bof na nga vraiment papa mokolo mokolo kozala mandefu ya pembe. Oye kokota libala pa papa mokolo mokolo. Eh, mama na nga Nzambe, mama na ngai mama président Simon. Yo président oyebi mpe président Simon apesi nga déjà enveloppe déjà. Faut faut ya kobala. Yo sikoyo oye kokota libala. Papa, yango tuna yo osali bof ngai. Etali no kutu te. Ok, ye na atelangi na nga bima. Ate na boyi na oyoko te. Oyo eza yeye ni yo. Etali nga te. Bima na ndako na nga. Papa, ndenge naza awa naza koprepare kutu il faut tosala orchestre ya pepe kale tozongela susu makasi ya pepe kale mpo ye oza imoro. Tala, eh, eh, nalingi na nga te ba fantine. Na bina na fantine ya bima libala. Chaleur obengani ngai mpona papa mokolo. Eh, mama na nga Nzambe. Eh. Te, nazoka te te bimesa nga pasi nalingi na. Richard Kekolanda motema mama Tima mama tala chaleur abali papa mokolo. Eh. Yaya, mokubu etali yo te, oki. Etali, tala, nalingi te. Ozolala na eza na ya bien te ozopesa nga so bakopo susu na bamai ya lobo wana soki ti nini wana ozopesa Ya, oyo finga na lipa ndambo Ah, kende ni yo mpe ku pepe kalisi akufa akenda yo uza wapi Tala. nani kufa yo susu Aza ye na mama. Ape- Bongo na gérer makambo na biso. Nalingi Au te. makenga Etali etali yo te. Baba yo lipa. libala Etali yo te koyaka na bana nga te na bodo obengani nga bana oki. Obengani nga bana yo. Na obota, na obota. Likambi na ngai. Oh. Empire si ikufa, pepe kalisi akufa, uzuzonga na mokili. C'est bien votre journaliste Ali Raphaël Kengele, le défenseur du bien. Mbote Mbote, vous êtes sur la chaîne Émergence, une chaîne qui vous pousse à aller vers le haut. Abonnez-vous très nombreux à notre chaîne et surtout, mettez une pouce. Awa na Emergence One TV avec Saint Thomas Bukamona Bukakwikila par rapport à évangile.